Ndeko mpe ya frère Mike Kalambay oyo azalaki mama Peniel, mama Peniel. Na âge na nga nakobota ye. Eh, nga mama Peniel. Eh, ya nga naza mpona pasteur Mike Kalambay. Toyebeka suka be basala na mosala ya Nzambe te. Très bien. Toyebeka suka ndenge wana. Bakozonga te. Mama na nga bakozonga te. So pasteur Mike azongeli Peniel wana kotumba église. Tumba église, opesi moto. Opesi moto na église. Mpe na ndimi te kosala yango. Eza eloko te. Lesbienne ezalaki Karine kaka, ezalaka yango eloko te. Yo sa mobali aza na eloko ake ebanga mpe mwasi aza ane boye lokola nga boye, ane boye, ane boye. Leader, leader, bato baotanda kuna te, leader. Mutualité Misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière, boyeba ke eye na idéologie ya sika. Donc soki papa to mama azali kobela awa na kati ya bakini, komitungisa te ya kotindaka mbongo na kini. Kaka soki obengi na nimero oyo, oza mobimba, ndeko yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique Misunga. Batieli bino wifi ya ofele, surtout ke bazali na internet au débit. Donc soki ndeko na yo azali kobela, olingi oyeba état de santé na ye, okoki kobenga ye sali kukuma, ozwa ata interférence na nzela. Mama, boni santé? Nakomi bien. Soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa basoin na mutualité Misunga, yeba ke kuna na ntongo oza mobimba, na petit déjeuner mpe na pokwa, yeba ke badive ezali mpe na pointe, mpo okolia, okondima te ke ozali na hôpital. Bazali na basalle ya opération, sans oublier test oculaire. Donc oza mobimba ke na mutuelle Misunga, ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement. Na clinique Misunga bazali mpe na dentiste, minu ekozonga tumu pia. Misunga batraitaka mpe cataracte, yeba ke okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York. Misunga. Ta santé, c'est ta vie. Tala na clinique Misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière, est tembe ezali eza te. Omona internet oyo, il faut zaba esprit lokola biso bakisi nzora. Moto adobanga te, moto alalanga aza te, mpo moto azwanga na hotel eza pasi. Mwa mbona moko otyanga na hotel nde mpono otyanga na hotel nde tokende hotel nde okozwanga te. Conseil nokopesa Grâce Tembo? Obike bango otyanga mpe litoyo na mibali. Ya solo. Pendelanga pamba, bakoma koluka nga, bakoma kobenga nga nakokoka te noya Kinshasa kaka tokuta olambela nga. Oh, yo mpe osalaka mpe mabe, bavideo ya kolamba oti. Mibali kotianga litoyi na boyoka nanga soni, mwasa boye vraiment. Bana bana ya poto, bana mikili, yokelanga eloko oyo. Soki olingi ovanda na bacondition ya kitoko mpe elengi, tala esika ya kovanda yango oyo: Flat Hotel Joli Kabelo CPI. Awa soki oye, eza likambo te kende kosomba bakiti to nini te, nyonso ezali. C'est-à-dire ke awa okoya kaka na bilamba ya pamba, okokuta tout ezali: cuisine, salle de bain, chambre jolie kitoko, bambetu ya nyekese nyekese, salon ya VIP, toilette. Awa kutu koloba te, mpo ata mikate ekwei, okolia yango joli kitoko, microbe ezali distrait. Courant 24 heures sur 24, minda pelelele. Soki courant ekei, mobangi na groupe électrogène ezali wana, okosentir kutu te ke courant ekendaki. Awa makambo ya kokende koluka mai na bacantine eza te. Mai pepele ya nyama ezali kobima neti kaka awa nde usine ya Regideso ezali, mpo soki mai kaka ekei, bazali na réservation ya mobange nango. Awa mbala moko ekomi kobima joli kitoko, bokosentir kutu te ke mai awa ekangami. Awa bazali même na bar na bango oyo bato ya libanda bakotaka te. Flat Hotel Joli Kabelo CPI ezwami na avenue Bula numéro 115, quartier Adula, na commune na Bandalungwa, référence église Mangembo. Na Flat Hotel Joli Kabelo CPI, nyonso pepele neti kaka na film. Kasi amibimaki na internet, tamitekaki te. Somo. Amibimaki, asalaki mabe. Babikoza makambo nyonso eza pasteur Denis Lesi. Jamais nandimi te. Mais pasteur Denis Lesi, ye moto abandaki koteka ye na réseau sociaux, leader américain, mponi oyo. Te, nandimi te. Pasteur Denis akomi na niveau wana, eza ye moko to balingana na internet to basalaki makambo na bango to bana olala so. Mais commissionnaire makasi ayaki pasteur Denis Lesi. Denis akozala commissionnaire na te. Impossible mukolo bongo. Olandi emission na olandi emission wana te. Emission ya Denis na Peniel. Oui. Abi mutu nyonso to aza na posa ya Peniel a contacter nga. Yo landa ngo te. Na bosi na landa. Papson Makungi, omoni Ken Mpiana aye yo olingi oya te. Bitumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Gideline Mokonzi. This is London. This is London City. Aïe! Bonne année 2022! Événement, événement. Fête ya bonne année oyo ekoleka kitoko awa chez Djonga 2. Baorganize mobange na événement na cadre ya kofete nouvel an to bonne année samedi le 1er janvier 2022 ekoyinda mabe awa na mobange na événement fara fara. Tuna ngai nini bokozwa fara fara ya solosolo wenge pusana tovanda na quartier latin fara fara awa nani aleki nani abetaka makasi nani abinisaka bato tala ntina bazali kobengisa bino mokolo ya samedi 1er janvier 2022 awa chez Djonga 2 Nganda Ntaba oza kolia oza kobina oza kosepela na miziki ya kitoko mpe evenema oyo okovivre ezala nanu te na 20 euro ya pamba okoti mpe ovivre evenema osepeli bonane na yo joli kitoko ya moyen te a partir ya 20 heures ti na ti nde concert wana ekosila chez Djonga de suka na evenema samedi le 1er janvier 2022 kozanga te kolinga te babetelo lisolo awa na nganda ntaba chez Djonga 2 oyo ezwami na 12 rue puis Dixme 94 310 Orly awa na kati ya Paris boya kovivre evenema fara fara wenge pusana tovanda contre quartier latin nani akoganye nani akobinisa bato bonne année Meilleur vœu à vous, nos trop chers fidèles de Fimbu na Fimbu. Je suis là, la vôtre, la star du moment, Natacha, le piment de la presse congolaise, femme noire, femme africaine. Mama eh, babi Kinshasa makambo. Avant na présenter bino invité spécial nanga po yaka vraiment moi spécial po nanga eh. Avant na présenter bino invité spécial nanga, na profiter na pesa Madame Patience Makizembe, le cœur de mon boss Ken Piana Pito Pale, bambote na yo et meilleurs vœux. Madame Patience, Agnès Yoali, De Gaulle Mbala, bambote na yo. Inspecteur Jean-Jacques, bambote na yo massivement, massivement. Gino Massamba, bambote no place ozali depuis 001, bambote na yo ebele na bato nyonso tu balingaka nga na bao balingaka nga te, napesi bino bambote ebele ebele mpe ba meilleurs vœux place nyonso bozwami. Partager émission, abonner esalaka toujours mwa émission kitoko. Ça va, merci. MP4, fungolelanga déjà makambo. Bozala déjà leader américain Kisondjora. Bonjour leader américain. Ouais, bonjour femme africaine Natacha. Na esengo so nayambi yo. Très bien. Barumbu nyonso to ba meilleur vœux na bino malgré bokipaka ngai te bana barumbu bokenda poto bobosana ngai. Hein ba Achille Makindu, ba Guy Makindu, ba ya Flavien Mongo, ba Ernest Dilala, ba ya Dike Kalukemba, famille Kalukemba, ma Herve, ya Matu, Matwa, mutu mutu mwana barumuka na tikana ezalaka Abudu Samba garçon de chance Madian. Ka ye kaka banda kenda poto, kaka ye kaka mutu apesaka nga mwa mbote asokipaka na nga ebele barbu momba boza ebele ba ya Gilles Mbala. Na mwana na nani grand frère na biso asokipaka na biso nani ya Alain de Mayo na kati ya Irlande ya Alain meilleur vœu na ye ya Charles Mukendi meilleur vœu na bana barumbu nyonso tout. Nzambe a proteger bino lisusu na maladi ya coronavirus emona bana Barumbu te. Te ezwa bango te. Te ezwa Barumbu te. Barumbu ne tombera jamais. Ezwa ba commune wana. Ba commune wana eza kati ya Kigali wana mususu wana ya Barumbu te. Eza na kati ya Abidjan na kati ya Cameroun. Ya solo. Leader américain Defao akufi. Ah, en tout cas, merci beaucoup. Général Defao akufi leader américain. Ba souvenir nini oza nango mpona vie wana? Moi, une minute de silence, pardon. En tout cas, Defao, c'est mon grand frère propre. Hein. Nga na Mukongo, papa botinga Mukongo Musungombe. Abenga nga ka leki na nga propre. Nayebisaki ye nazoya Kenya, so mwa émission bino abaki nazoya Kenya. Abela nga ata bapesi yo place ya kolala nga na kotia yo place ya bien. Et puis na na bilamba na bombeli yo kisi nzora. Oh, ngo. Ya loba na ka so lingo za pona lula ka bilamba na chaque jour. So va publier vie elamba oyo, vie singa oyo kingo oyo. Leki na nga okoya Kenya te. Esenga pe ke nazalaki na makambo na Kenya. Na Wabalala. Papa na Rais. Kikoko. Et puis mouvement na nga faya na ke kuna po mouvement nga faki na Kenya. Grand frère akufi eza pasi et puis akufi na mboka mopaya. Somo mabende yango wana. Ye mboka mopaya. Bon, eza nango somo te po gouvernement ya biso eza très fort. Nayebi ke bakoyokana na gouvernement ya Cameroun po ba po corps na Kinshasa po akundamaka na Kinshasa. Vraiment nde otuni nga ba souvenir. Ata mwa nzembo na ye moko. Na mwa de banzembo afe ebele ka ba moscolaire banzembo nyonso kala yango biso toyebi na mois de mars atindeli nga 200 dollars mpona fck toya baconfinement na okoka te na mois de mars nga na intérêt akosa te via ke western atindeli nga 200 dollars na mois de mars. Petite sœur propre, yabengaka nga petite sœur propre parce que bato mosusu bayebaka te nazala mokongo na mosingombe, mama botinga nde mongo. Mongo, ok. Na biso nde toza naka su moluba. Okoma moluba? Okoma te, nazalaka moluba. Donc yo moko besingombe, yo moko mongala, yo moko su moluba. Papa boti papa nanga mokongo mosingombe, abalaka kongo na so mwasi moluba. Moluba, ok. Kombo Bibi, moluba ka nanga. Bo mongala euti yapi? Mama botinga mongo. Mama boto mongo. Wow, félicitations vraiment, yo moza mwana ya mboka mpenza de père et de mère. Ah, nga de père et de mère. Oh, mais bon, miyebi te. Eh, mais siko bana nanga nde ba de père et de mère te. Oh, poni? Papa bango ngolais. Ah. Eh, bana ba da Costa. Te badembeli ke pana. Ekoma bongo. Ekoma ko dembe ko. Ah, te faut diembela. Faut diembela. Kisi Nzora, tota komona concert ya Héritier Watanabe, ba impression eza ndeni? Omoni ntango azoloba Wata leye, Wata asali mama danger. Wata lie nani leader wana nde problème ezoluka, problème oluka nde yango. Ntango so bakoma bato te mpe naoluka mpe problème te. Loto wana Kinshasa album ebetama lokola mi ange mi démon eza te. Bato tu babise tolobi ba single te, tolobi ba album le 18 décembre. Bato baloba trop Wata mpenza, Wata mpenza kokoka, Wata koka te. Bien formé na Werrason. Hein? Lelo musique congolaise, c'est la rumba. Ozokopa bato ebele babunga musique na so, bakoma ozwa bamusike ya totikela bagims, bamiziki totikela bapistis pela musique ya poto. Yaya, omoni musique congolaise, c'est la rumba. Awa na Congo, so obeti rumba, ata oyembi na français ndenge nini, awa etalaka motu te. Ya solo. Ata oyembi na R. Kelly, oyembi soki na Céline Dion, baoyokaka koto ezoyemba. Mais babi world. Yoko nazo solo na biso musique world wana balobaka na musique world wana ezalaka te. Lelo tomona awa na Congo awa ukapana sha chinois so coréen, mama aloba toyebi te, tobina wana baboite na baba na baba. Musique ezalaka na frontière te. Oyo ezosala bato mosusu koyeba bafrançais eza complexe. Complexe. Tikela bana bakoyi na bafrance, basala musique na bango ya bafrance, bayeba musique na bango ya bafrançais. Ah bon? Ozo comprendre? Ok. Oui, biso toza bacongolais. Yango moni lelo bafoto lelo rumba, rumba, musique congolaise la rumba. Lelo kota bar nyonso, kende wapi, Gombe na Gombe, raker banzemba mwasa tete ndai, Wata azobeta koleka bato tu parce que abeti musique ya mboka. Ya mboka. World ezali te. World oyemba français, oyembi vraie musique. Eza bato nde baza bacomplexe. Makasi. Omoni batonetela bango baoyembela bafrançais. Zona oyo bamaître Gims, zona ya badaju, zona bapistis mpela ndenge bana mpela mpaso ya mabe. Osati mpena ke. Ososasi batonalité ke moto akoli na France, moto akoli na Belgique, biso bamisu bazoforce koforce kolanda moto te. Ya solo. Tika moto ya moto asala miziki na ye na ndenge akoleli wana te. Bakabanga na so ebele, bana ba Afrique du Sud babota bana bango bakoma kwa ba Sud Africain, bayeba anglais danger. Oyo tata ayebi anglais, ozomona e mwana opena donc aa na classe ya anglais. Lelo Héritier Watanabe na se bato ya corge fikine bomoni. Mais bato yabi concert esali piaka ya osakana te. Te, omoni ka bajalo bazangaka te. Tia video, bajalo bazangaka te, tiaka video. Video moto eloba te ya mokili ekoma video, ozobanga piaka mokili ekoma ya video ya mokili ekoma. Yosaka na Kinshasa lelo, moto afuta billet ya 5000 francs nde bawela na porte wana. Yosaka nango, natuni yo, billet 5000 francs mpo moto asokola ya concert na yo, foza Héritier, to foza bakofi Olomide. Mais 5000 francs mpe na Kinshasa eza mpe ebele te, leader américain. Bato mosusu babi bafuta babiya ba 100 $, ba 50 $, ba 20 $, biye banda 20 $. Mais Héritier Watanabe poni 5000 francs eza nini? Eza ebele te na Kine. Eza ebele te na Kine, 5000 francs na biso eloko moko. Omoni heure oyo toza, toke 17 heures, mona bato baoke Limete, Kingasani, makolo wana 500 francs te. Mona bato heure oyo baoke banzela Kingabwa, aa na 500 francs te. Mbongo nyonso eza mbongo. Mona bato heure oyo baoke nzela Kitambo, nzela mai, aa na 500 francs te. Bongo soko 5000 francs, moto mosusu batongo heure oyo aza na zando, ateki ata 5000 francs te. Ozo comprendre? 5000 francs eza mbongo osakana nango te. 4000 francs kilo ya kwisi te. Ocomprendre? Là, c'est leader américaine. Leader américaine. Lelo sikoyo so Watanabe, Héritier Watanabe na pesi ye bambote. Alobi ye pe na ndenge na beta musique ya français. Est-ce que esimba? Bon. Po yo ti olobaki. Nazobanga aza banzembo ebele ebele ayembi, abandini na bafrançais, abongisi bongisi bongisi na asamba na mpe kala. Tolobi nde kozwa te ke album mobimba okotia maloba français moke, c'est bien, mais album mobimba français na français wana, biso bacongolais te, pardon, biso bakinois te. On dirait bacongolais mosusu bayoka yango te, français. Te, bacongolais mosusu bayokaka, biso bayokaka na bango, mais nde toyebi nde te tokomisa yango te. Neti toyembaka ata na kimongo, na kiswahili, ata na kikongo, ça va, mpo mutu nyonso ayoka. Mutu ana Bakongo ayoka kikongo, mutu ana baéquateur kuna ayoka, ata ayoka yemba ata na kiswahili. Somo. Leader américain, na cadre ka ya matanga, tolai tolamuki, tomoni bafoto, bavideo ya Peniel ezocircule na réseaux sociaux. Etaki yo mpe sœur ya Peniel, yo moni bavideo wana te na bafoto? Te. Oh. Nani omoni eloko wana? Ya solo, bavideo ya mutakala, bafoto ya mutakala. Azalaki na mobile moko jackpot, aescroke mbongo, abloke compte na ye ya Instagram. Etant que yo sikoyo sœur mpe ya Peniel, ndeko mpe ya frère Mike Kalambai oyo azalaki mama Peniel. Mama Peniel. Na âge nanga nakobota ye. E nga mama Peniel ya nga naza mpona pasteur Mike Kalambai. Toyebaki kosuka be basala na mosala ya Nzambe te. Très bien. Toyebaki kosuka ndenge wana. Omoni pasteur Mike Kalambai aza ya Nzambe, Nzambe moto atinda ye. Ya solo. Abandi na koteya so na loyembo. Omoni basema bamatu Samuel, banzembo nana okosala yango adoration, okosambela kaka na nzembo ya matu, okovanda kaka boye, ofukami mpena: nga nabengi ye fongola, nga nabengi ye fongola ya kofongola libota na Yesu, kita osala. Okosambela na nzembo ya Matu Samuel. Tosakana na basali ya Nzambe te. Mwana mwasi wana toyebaki asuka boye. Kasi amibimaki na internet te, amitekaki te. Somo. Amibimaki, asalaki mabe. Babikoza makambo nyonso eza pasteur Denis Lesi. Jamais, nandimi te. Mais pasteur Denis Lesi, ye moto abandaki koteka ye na réseaux sociaux, leader américain, mponi oyo. Te, nandimi te. Pasteur Denis akomi na niveau wana, eza ye moko to balingani na internet, to basali makambo na bango, to bana olala so. Mais commissionnaire makasi ayaki pasteur Denis Lesi. Akozala commissionnaire na te, impossible, mokolo bongo. Olanda émission na, olanda émission wana te? Émission Denis Lesi na Peniel? Oui, moto nyonso to aza na posa ya Peniel acontacte nga. Yo olanda yango te? Nabose, nalandaka, nalandaka. Bolandaka sikoyo baretombées nyonso tu. Mais eza Denis Lesi te, eza makambo na ye mo, nandimi te, eza makambo na ye mo. Makambo nini? Na ye moko, aluki mobali na ye, akuti na mobali ya mabe. Kasi ntango omoni internet oyo, il faut za baesprit lokola biso bakisi nzora. Moto adobanga te, moto alalanga aza te. Mpo moto azwa nga na hotel eza pasi. Mwa mbona moko otyanga na hotel ndenge mpo otyanga na litoi nde tokende na hotel. Ndako kozwa nga te. Bahotel ya Kinshasa nyonso eza emonaka nga te, emonaka na Kisani. Ndako bato nakendaka te. Nga te osala nga je na timba. Natambola mpe nga moto, natambola kaka tala mwanza azaka pembeni. Pichu Basi Paolo, Diego, De Blaison ata bayebi nga te na Willy Musheni. Dior azalaka na six personnes, Na cortège. Nga azalaka mpe nga moko mpe te, mpe na oke mpe te. Oyo nde oyo basalaka ba jeu moto ya poto benga te, soki toyebani te na okee te. Soki toyebani te na okee te. Oya chez nga na palais, bamoni yo na bana na nga na famille na nga, tosukani na mosika bona otala boye. Tala nga na mwana barumbu, tala nga na barumbu. Somo. Okozwa nga esprit na nga te boye. Na pete ka boye. Omema nga na hotel, wana olongola bilamba osala na masali te. Oh, Kisi Ndjora. Nga na kopanike eloko nga Kisi Ndjora. Jamais. Alors Kisi Ndjora, nazalaka na États-Unis, nazala na Canada, nazala na Belgique, navanda na Kalamu awa, navanda na Vini, na besoin na nga na Kisi Ndjora. Est-ce que yo mpo okende Italie, est-ce que oza femme mariée? Te. Eza mama femme mariée te, eza mama esprit. Oh, eza makambo ya esprit. Bapanyi bano ba esprit te, aye na internet na bojoba. Mbala moko miteki boye babi bakosaka na esprit na yo. Na omoni makambo ezaka penye te, ya na bana ya basi ebele oyo baya na kelasi na kiteti bakosaka na esprit na bango un jour lelo te. Très bien. Tozawa. Asa esprit te, ano mwana, nando ya mwana, te esprit te. Ko conseil na kopesa ye. Yoka siko loba na te, ngana ya conseil na opesa ye. Ye moto amayela ya danse. Conseil kana opesa pasteur Mike Kalambay, kokota te koloba te etali biso te. Mais après kosala makambo na ye babuzoba bongo, toyota komona mpe aposte photo ya Mike Kalambay na bana. Moteki azozuka azonga bolingo yango. Te kuna azonga te kuna biso toboya. Bolingo na bomwana. Te biso ba bato bana Mike Kalambay, bana pasteur na so Mike en tant que ba congolais ya mboka. Aza papa bana ata poste na ye papa bana problème ya te. Bato tout ba postaka Mike batiaki kuna ba face kuna na ba nini. Esaki biloko te na. Donc aposte kala etaki lokola fan na ye hein. Ata lokola papa bana ata lokola fan, ah papa bana ye. Sikoyo leader yo pona okaba libala bato. Nga pa na po yango. Bakozonga na te. Mama na nga bakozonga te. Soki pasteur Mike azongeli peniel wana kotumba église. Mutu na wana tumba église opesi moto. Opesi moto na église. Pe na ndimi te kosala yango. Leader américain tokota mpe na mama na likambo na biso ozoyindela bandeko na yo petite sœur na yo mwana na yo Grâce Tembo na ba acte mobali azo ko afficher na réseaux sociaux. Est-ce que soki bobalani place ya ko résoudre ba problème il faut okeka na réseaux sociaux? Eyelekela nga c'est la première fois mwa libalo ya mariage pas même 6 mois. Eya na reseaux sociaux Grace Temo basangana na libala te botika ba aventure na vie basi ebele tomona baoke ba ngomba bazo mata tokutana bango kuna po luka libala nga na opesa kaka conseil a proteger libala na ye. Mais ye pe aza na problème te mobali nde mutu azo bimisa ba audio ba video towuti omona video moko ezo circuler na reseaux sociaux mobali alobi aza na posa mwasi alele te. Bo Grace Temo azalaka lesbienne? Mais mobali mutu a confirme aza ba audio ba message ya basi. Ah nalobi hein. Mama yo ezalaka no basi na basi esaka na yo te mobali oboya mwasi ba lesbienne ayuma. Ayuma na ndeni. Na basi na basi. Ah yana ba Karine esaka eloko te. Oh. Nake boya mwasi na nga pa mobali ka po babimaki na Fifi. Yo na Natasha bobimi na Fifi exemple nga na mobali na boya yo. Mais eza ekobo. Eza ekobo te eza eloko te. Eza basi na basi eza ki Karine. Tata okoya tobe yango ki Karine. Ezala na eloko te, ezalaka eloko kutu te. Okoboya mwasi ma oyo okoboya pena oyo na mobali mosusu nde wana libala balimbisaka te. Makambo makambo ba ki Karine. Ah wana ki Karine wana kutu lelo kutu ekoma tuna nini. Nini nini ya totonga kanza fongola ya yanga alinga kotonga. Nazalaka na ba prêtre. Eh. Nazalaka na ba vie. Oui. Lere moko boye nako publier film moko boye vie pe alingi. Ba mibali kutu bakoma kolinga basi mibale baosala ki Karine ya tali aomona epesi nzoto kitoko esali lisusu bien après ye asali kitoko. Wow. Ezaka eloko te obo mwasi kuna ki lesbienne. Ta makambo seke ye pe aza ne puissant. Seke oui akozala oui. Po vraiment soki oyebi ke mwasi na ma lesbienne faut beta ata bankoro esala ata mwa bien. Eza eloko te ki lesbienne eza ki Karine kaka ezalaka nango eloko te. Yo sa mobali aza na eloko ake ebangaka mwasi aza ne ane boye lokola nga boye ane boye ane boye. Leader leader bato baotanda kuna te leader. Bana pe balanda ba émission na biso. Plan na plan. Plan na plan. Plan boye. Aobanga yango. Mais question moko euti pa Héritier motu na yo depuis 001, alobi Kisi Nzora azokotela Grâce Tembo mpo ye moko mpe babamba ekajali kilesbienne. Nga balobanga lesbienne, balobanga lesbienne so etelo ngai te, mpo namonana nango eya nango eloko te, ya nango kikamarade, ya nango kikamaderi, kikamadi, kamadi na ngai ekalaka kuna te. Différence babenga lesbienne. Oh. Ela sepela nga sepela nango makasi. Komo kitoko lesbienne. Bo mwana nga mwasi d'actrice. So aboti leka koko nzoka. Ape so mo lesbienne. Docteur bien. C'est mana bien. Lesbienne. Lesbienne. Hein? Joyeux Noël, Noël Ndombasi ya Biko Ndombasi. Et puis joyeux anniversaire MK Saint Alice Wanji Koima Kowe la Purga MK Saint Alice. Bonne année maman, bonne année ma fille. Passas Mukendi longue jambe ya Christophe Mbenju. Joyeux Noël na yo, bonne année malamu na Christophe. Et puis Lili Muswamba nde ya Kalutiti, meilleur V amourisa ba garçon de chance na vie. Maître Blaise Bekwa 5 dan coach olympique mobala mbongo aleki mituka na elengi. Meilleur V ya Robi Vuemo mobala aleki pasi na kitoko display en couleur. Meilleur V Jean-Jacques Panya Bogar à Genève. Meilleur V Noche triple nationalité congolais français américain. Noël Kamaya ba meilleur V na bino bana poto ya Afrique du Sud, merci nde boyambaki Wata Afrique du Sud kombe sila. Merci Wata beti kitoko na Afrique du Sud, ba meilleur V na bino ba congolais tout ba na Afrique du Sud, meilleur V na ba congolais tout baza partout au monde, baolanda la star leader américain mikolo bobengaka Héritier Watanabe El Diablo. El Diablo Héritier Watanabe. Leader américain, ata tozoseka, tozozala bien, mais ndeko na biso Grâce Tembo azosouffrir na comportement mobali na azokoaffiche. Conseil nini okoki kopesa ye take grande sœur, madame mpe afanda na mwa azwa mwa ta na libala? Conseil nini okopesa Grâce Tembo? Obika bango otyanga mpe litoyo na mibali ya solo. Bendelanga pamba, bakoma koluka nga, bakoma kobenga nga nzoka nakokoka te noya Kinshasa kaka tokuta olambela nga. Oh, yo mpe osalaka mpe mabe video ya kolamba oti. Mibali kotyanga litoyo na boyoka na nga soni mwasi boye vraiment. Yokelanga eloko oyo, restaurant business class VIP Bruxelles. Hey, yeah! Restaurant business class VIP yeye oyo ezali na bacuisine spécialisée na ndenge ya mokie te, lokola cuisine spécialisée congolaise mpe africaine. Awa soki okoti, biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko, o makayabu, kwanga, mbinzo, ndakala, okoliango joli kitoko. Awa bilubu tu elambamaka awa, bongo biloko ya kotumba lokola soso, ntaba, mbisi, awa etumbamaka joli kitoko na niveau ya kosakana te. Olie, oza mobimba. Na restaurant business class VIP na Bruxelles, bazali mpe na mobange na salle oyo baorganizaka baaktivité ya ndenge na ndenge lokola basoirée, baanniversaire, mariage, conférence mpe baaktivité mosusu ekoki kosalema awa. Ozotuna ngai soki ezali wapi? Restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo: 39 boulevard Jubilé, Bruxelles 1080, métro Riboucourt, ligne 2 P6, tram 51, arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles, yango nde nzambe ya babilubu oyo etali bacongolais mpe baafricain. C'est naturel, garde bandi na yo toujours. Placide Ebio, le patron de business class. Mibali mpe bokipaka te, nga na kitoko te. Oluka bakarine kitoko na banatasha, pardon, bakarine mokonzi, pardon. Nga batianga litoi na Facebook, mona na WhatsApp na batianga mpe litoi, balingai mpe. Oh, fille de chance. Sokoli. Oh, fille de chance. Fille de chance. Lisoko nazalaka nango te. Oh, nango oh. Wambinga te. Mpeka tozwelanga leader. Wambinga leader. Eh. Leader yango wana wambinga te. Lisoko nde basi bazalaka na fesse. Oui. Abi lisoko. Lisoko te. Lisoko te, lisoko eza te. Bino botianga litoi na Facebook. Eloni bobenga benganga ngala te ba minuit. Kisi nzoka, je t'aime beaucoup. Nakokoka te, nga fana bima na yo. Olingaka na yelo nini? Nga koyelanga nini? Mpo owana ya nango. Lisoko eza te. Mibali balingaka fesse, tala. Ebongo mobali abalaka mpo na lisoko to mpo na comportement? Balingaka fesi lisoko tunanga nini? Leader américain. Oh, oh, lisoko nozo prononcer ngo ça moi bien te. Ba mibali hmm. soka mwasi aleki. Hmm. Ana fesi. Hmm. Monaka basimba a. Oh. Botswana. Botswana bora. Batala no nzoto ya kati te mpo bamona te batalaka fesi. Mibali tout. Okaka mibali tout. So avandi kaka simbi kaka. Botswana ta Botswana. Christian mwa abongami. Mibali babongamaka. Abongami asimbi ya Pechuana, Pechuana. Pantalon kuna ezomonana, culotte ezomonana te. Leader américain toza na mposa conseil na yo mpo na petit na yo Grace Tembo. Makambo mobala Grace Tembo aosala akomi nde Grace Tembo mpo na nga. Somo. Eza makambo basi nde basalaka yango. Moyen. Mobali azalaka na maitrise moko nayebisi yo mobali mibali baa na tala baaka na eloko. Batale bien est-ce que aza na yango kingodio est-ce que aza na yango aza na yango napesi Bijou Malanga mbote place aza na Paris. On dirait pe ba cop na ye. Naloba boye. Mobali alobaka te. Très bien. Fallait nde mwasi nde abanda koloba. Mwasi abanda koloba papa mobali azalaka bongo te. Mobali ya solo. Aoki likambo azalaka na maitrise. Très bien. Eh, a mobali te mpo na nga mobali ya grâce ya mobali te mpo na nga libala na ekufa. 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 Kichuma ya mai bana osala bemission na bemission ebele bana bana osala. Leader ozokabola libala bato na réseaux sociaux. Nga mpo na nga libala grâce temo ekufa ya so libala ozala te. Très bien. Ba proteger ya libala mobali wana proteger libala na ye te et puis mibali bakoma kotula somo na so lisolo beta ko ya moka boye ba mécène ka ya kini ayebana makasi Sandra nini abota publier film wana na statut na ye amoni yango fianga azala na Bruxelles ayebisi Sandra so batuni kombo na nga lobani kombo na nga Patrick mwana mobali aboma Mobali azalaka bongo te papa. Donc soki akenda sango ya mabe. Mobali azalaka bongo te. Mobali azalaka bongo te. Somo esala quand meme mwa pasi monsieur Panzu yo kutu posa obengo monsieur eza te tonton Panzu tonton kutu esimba te Panzu ye Panzu kaka Panzu te ye na tonton esimba te ao merite na ki tonton te tolanda ye pe ah petite sœur no Carine Mokonzi ye pe mobali aleki na réseaux sociaux meilleur vie na Willy Michel Nikoda mboka ya Willy. Respect. Mobali azalaka swa lipeka te. Mobali azalaka. Onukuta ye. Na nuku te po toyambanaka ko na nukutaka te. Neti nga ba nukutaka nga trop so bato bayambi nga. Toi tu sens bon toujours cross. Ye wuli swa lipeka eza te swa lisoko eza te. Eh. Bana ye benga na bia wuli ba. Leader américain papa osilika te swa nini? Papa nini? Leader asilika. Nga musala nga saka yango asika nga musala nga saka yango. Neti ba tete ndai ya Rachel Futa. Yo na yo na oyamba tete ndai te. Te. Oyambi nini yo wazwa mwasi. Rachel osepela te nga tala yambi yebi ke tete ndai alingani nga te. Ongo bani? Babalaka ya ba réseaux sociaux oyo tozomona mpe Carine Mokonzi ye mpe mobali na ye alobi ba propos moko ya mabe sur Carine. Mibali ti lelo. Aza mwasi ti. Eh, azonga nde mama losaka. Azwa ba Carine na ye pa. Ye mibali esimba. Donc azonga ki lesbienne. Eh, azwa nde ba Carine. Ah, leader. Azwa nde ba Carine na ye. Alembi, aza mwasi faut abala. Bakisa moja solar na seki. Esimba yango te azwa nde azwa nde ba Carine na ye. Ye pe azalaki lesbienne. Eza lesbienne te ki Carine. Ki Carine. Donc ye pe azalaki ndo abanda asaki makambo ya kindoyi na ye. Po ye Carine. Oyoka nde Manicke alobaka te selon. Eh. Ah. Manicke aloba aza mwasi na ki Carine. Leader américain bozalaki na fete ya Ken Piana Makizembe. Eh, tika. L'homme de Pitopale. Eh, tika. Eleka nini? Tika. Yo ozalaki te? Nazalaki. Oh, ozalaki te? Nazalaki. Tuna nga nini? Nini? C'est la première fois bana botama na kina ba mariage. Na suka nazwa transport. Ya solo. 25 $. Eh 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 quel patron. C'est la première fois banda na banda kokende ba mariage. Nazwa transport. Félicitations na Ken Piana mwasi na ye. Et puis abali mwasi kitoko mama bana na ye. Somo. Tole, tomeli. Tozwi ba whisky na ba champagne totie na kati ya boro. Boke nango. Na ba Heineken na ba champagne tomemi. Oh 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 oh. Ken na bali kitoko nazwi 25 $. Kasi moto afongoli nga mbuta likasu. Ya solo. Eh, nzoro oyebi te. Kuna 25 $, 25 $. Ya transport. Nga vandi wana. Donc patron. Patron. Aleki na ba ministre ebele. Ah, na ken ke nazwi fi na ye na esprit ya somo. Na pasi anyokami na mondo ya TV oyo. A mérité lelo abala mwasi nazwa mituka asala mobele. Siko esalaki yo ndeni ka na kati ya fete ya collègue Ken Piana, bandeko ne bajournaliste basali mobulu ya osakana te. Ernie. Ozalaki te ntango mobulu esalemaki? Wana sinakende couvre-feu ngaki na ngavana yene 23 mois. Bavideo mpe circule mpo omoni te. Likolo internet nalolandaka mama Kofi. Kofi. Nalo mama Kofi makasi basaki mobulu. En tout cas bino bato oyo bolingai bakanga Kofi, omoni bosuki ya motu nanga ezalaki na mama Kofi oyo bavandelaki. Merci na grande sœur na ngai ya Marie-Louise Bolumbu, merci na yo ndongo okende ti na Versailles, ndongo namonaki na TV5. En tout cas namoni 30 yango oyo mpena olingaka Kofi, bolingo eza makasi. En tout cas merci na baya Putu de Yalola nde bosuki eya Putu de Yalola akufeli papa. Ya so, mes condoléances. Na grande sœur na ya Putu de Yalola, courage, biso toza na tolela papa. Et puis mère ve na Sylvie Silva, yo yebi Kiala la bomba, et puis Kati Sayala, vrai chérie na kati ya Bruxelles. Kati Sayala, vrai chérie na kati ya Bruxelles, ma copine chérie, meilleur ve na yo Kati Sayala. Et puis meilleur ve na nga Manisha la Rose na Australie, ma fille chérie. Et puis sans oublier Titi Mamutiala. Et puis meilleur ve na nga na Mireille Matingu, la plus belle femme du monde. Sans oublier lisusu Alain Fini, meilleur ve na nga na yo oyebi na lela fort na kati ya Bruxelles wana. Merci leader américain. Concert ya Koffi Olomide na millionnaire elekaki ndeni? Tunanga nini? Nini lisusu? Kofi, concert ebandi 18 heures, 19 heures biso toyebana soki evi aza na avion. Biso bato na ye, bato bazosomba billet, bazoyi na baplace ya ba 500 $. Bato bazosomba, bato bazosomba. Soki babeki eve te, Kofi akomata 20 heures. Kofi aka likolo, basalaki escale na Luanda. 21 heures bato bazosomba, bato ba 500 $, po place ya liboso wana eza ba 500 $. Papa, papa akitaka na aéroport te. Akiti. Babi tokokende te. Oh. Tokolala onde bakomotimbela bato akota ye kota mais po 22 heures eza bato bakokoka te. Na couvre-feu. Couvre-feu yaya Kofi aka te. Aye. Kofi, Kofi andoki. Ya somo. Asilaka te. Ya solo. Abi lokwa mwa moke. Oh. Lokwa je garçon ba 22 ans. Ya solo. Mwa kitoko ya pembe ati Dolce Gabbana tiango kona te mazotiaka vieko. Leader américain, ozolula président na yo. Azaka chéri na nga. Aza mobali ya bato alia. Azaka chéri na nga. Akoma. Bino bozwaka chéri kaka po alala nga, po mwasi na mobali kaka. Soki bino bacongolais fo kaka asanga mama saleté nde bomonaka chéri bino. Te, nga nalobi na sensi ndenge okumisa mpe vie mingi ta mosu madame alia osilika. Non, neti grand frère na nga aza na Suisse, Jean Jacques Panya, c'est mon chéri. Maître Besbe quoi, c'est mon chéri. Abengaka nga: "Ça va chéri?" Baya Robi Vwemba: "Ça va ma chérie Christine?" Ozo comprendre? Soki bino bolingi kaka mwasi Kofi so na biso, c'est mon chéri, mais c'est mon grand frère. Te, nga alobi nde mama lia ta mosu akosilika. Yo ndoke kaka makambo yake asalaka mama sali te, yo nokasa bongo. Te, nalobi bongo te, nalobi mama lia akosilika. Cindy Le Cœur mpe akosepela te ndenge obenga mpe leader na ye bongo. Meilleur ve Cindy akutanga nga 27 ans na quartier la te. Kofi alingi na bato tu. Kofi aza grand frère na biso tu. Mama Lia ayebi ke kisi Njora, Kofi aza chéri ya Njora. Ya solo. Mama Lia ayebi très bien. Kala kutu, yo oza na retard. Seke ya mama malamu, eh. Tala, basi ya bamusicien bavanda, omoni baalia, omoni basi régime apata, basi ya solo. Basi ya solo ya motema, banana ketchup bafana. Bongo oseki? Te, naseki te, ntango otanga. Te, oseki nini vraiment? Te, namoni obosani leader. Natuni oseki nini? Nga nakobosana nini? Nga mpena basi oyo bavanda na mabala vraiment, oyo bayebi bango mpena, bayebi bamapata vraiment, bayebi bapata na mobali nini. Na Werrason. Bayebi alia na mobali nini. Na Koffi Olomide. Alors esili, tokaka makambo, pardon. Bayebi nana ketchup na Fally Ipupa. Eza bongo te. Baye mpe ba Aigle Jaune ya ba Ferre Gola. Na bino to baotanga basi ya ba musicien. Baotanga ba CDJ. Mapata. Ntango baotanga ba Alia. Ba mère Santa. Nabona nga pardon. Omoni bango kuna bakangisa bato na boyi. Bakangisa bato ndeni bango mpe baza basa mabala ti. Neti ba Aigle Jaune wana. Kuna Congo kutu. Atokangisi no nga. Obima nao. Ah okomi. Pasi ya papa. Okabeli no pasi. Ongala okanga nga na Congo Koffi aza. Eh. Wata aza. Koffi na yo. Koffi na nga wata na nga. Eh. Nga moko pe na za nga moko pe. Yo moko pe oza. Eh, na avocat lokola Olivier Tambwe. Na avocat na nga lokola maître Tony Kabongo. Aloba na nga njora soki nasambela yo bien na maître Eden Lumbu. Avocat wana kotanga kombo ya moto te. Très bien. Ata nalobi kwa moto, ata toke partout njora. Nakosambela yo kitoko. Kitoko makasi. Maître Tony Mwaba, meilleur vœu na mon père, mon papa Chicken. Na kati ya Bruxelles, papa aboti Patricia Mwanza. Soyez bon. Soyez pena camarade na nga pa lipasa na nga pena yo mwana pigeon, mwana patron, mwana moto ya mbongo. Papa aza na ba villa na Kinshasa na Congo. Asala politique te papa na bango commerçant. Na kati ya pigeon, Gombe partout, Makapal tout papa nguli mete ba tete partout. Ye masa na nga. Mwana patron Chicken. Yaya na Trésor Mwanza, yaya na Cheton. Patricia Mwanza, Solardo. Leader américain, merci beaucoup. Merci. Yenda yebi, yenda ba secret na nga. So boni bo bo makambo na nga bozwa ye c'est tout. Bazwa ye. Eh, na loba te. Ebembe ya ye. Ata caractère ya lobi. Leader américain, tomonaki Koffi Olomide le 25, tomonaki chéri no Koffi Olomide na bongo phrase. Tomonaki chéri no Koffi. Koffi mobali na nga. Eh, chéri na nga. Tala. Ya butu to ya moyi. Oyebi. Eh, mwana sambelaka. Eh. Nzambe. Koffi alingaka nga. Ah, leader. Eh, toaka bato. Yaya. Oto baba Koffi a violé elekela nga. Somo. Violé. Kaka biso basi kitoko to ya Koffi a violé biso te. Bon bana ba miso mavondo ba nzoto kitoko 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 te bake kosa pe ba minu ebele ebele bake kosa pe Koffi a viola bango. Eza ya lokuta. Nga Koffi ata libele bo asimba te. Ya solo. A toucha te. Moi libele noni nasimbi boye. Nasimbi libele na yo. Moi libele bien. Merci leader. Libele bien boye. Merci. Makambo evandi awa. Osobota. Moni bote bino wal miso libele bien boye. Libele bien. Merci leader. Libele bien. Babi ah eh leader yo feeling yo komo milano ba corona o. Tenga sela nkoro makasi. Ya solo. Natika soyi natia mutu wana. Siko pakola yango wapi? Na lidesu. Akimi. Bichu ba Idea mais comment ba bêtise vraiment na mi. Bêtise te lidesu mutu lidesu te. Na bi lidesu kama madesu. Ah. Lidesu te. Mutu ebile madesu te bala miketi ba comprendre te bala poto te bala ki ba comprendre te. Mikolo kaka kala te ba comprendre lidesu. Sikoyo esala yango nini ntango otyala na eloko oyo olobi? Yes, akoro eza bien. Eh. Akoro eza ba fozanga na corona. Ya solo. Ozanga ba lapete ba koro te. Ozanga yango te. Bana basi bo mota capote, ota capote te ya basi. Ezali na la. Bongo ba koro ndo bona ngo dange. Sikoyo ntango otya yango esala yango no ndeni? Kitoko makasi. Yango. Eh. Ah. Ah. Elamusako makambo. Nzoto telemi. Eh. Makambo ezala nkoro. Na idée nini sikoyo leader omela yango? Namela te natia. Na otya yango. Soki kaka natia mutu. MP4 leader américain comme oloba bêtise. En tout cas leader to comme na bêtise. Sika bino bobi bêtise te. Oyo so mona bana basi oyo lokola bino, bana basi oyo lokola bino baosala émission mitakala. Baosala pe nde baosala amour otala yango. Surtout ba bêtise na yango wana te. Oh, wana émission te. En tout cas, merci beaucoup na Koffi Olomide. Na nde pas le 25 na famille na ye ambiance na mwana Didi Stone. Esalaki yo ndeni? Wana ba jaloux bino baloba bakipaka via Koffi. Maza star, faut batala. Oyebi ko 2022 hein. Eh. 2022 nakobimisa makambo moko to fete nga. Bimisaka nga ni. Te, tina nini? Nini yaya? Naboyi na fete na prison mpo na obima na nga kaka. Eh. Nga na ba secret mosusu na ya musique oyo. Nga nde so nalobi mokili eke pancha. Ebongo bomba yango nyonso mpe banki te. Babotisa ba mineur, ba leader mosusu boloba yango te ti lelo nalobaka na 2022. Na fete nango. Ya Koffi nde boyeisa yango grave. Boyebisa nga leader nini alala danseuse te na mboko ou chanteuse. Leader yeba que yo pe oza leader. Te nazo loba. Nazo nga na leader mais na mwasi. Kwa mango na saka te na ka mwasi. Na tiko za mwa mobali te. Jamais. Ata na bina vie nzora na suba ka boye. Na suba ka boye. Na zui papier mouchoir na pangusi. Ozo comprendre? Botika vie ya Koffi Olomide calme. Calme. Po ma bakambo nga na mona na ba orchestre. Somo. Ya wata nao na moni te. Leader wana yo linga wata na yo. Na moni te to ba verite. Mais omoni pas Koffi. Verite. Koffi na mwana bo bako na mona te. Est-ce que Koffi so linga za mwasi ne makambo est-ce que nga ozana wana. Na otuna bino. Mais na bokese mususu na za na mona. Bazokota. Tour na tour. Ah tika. Mais toyoka baseki moko boye Koffi Olomide akangela ba danseuse na kati ya ndaku babimaka te. Koffi Olomide atika kokangela mutu te. Orchestre nyonso tout discipline yango ezalaka. Nde kaka Koffi alobaki na emission eza lokola Real Madrid a voyager na Paris Saint Germain ata oza Cristiano Ronaldo ata oza nani olata uniforme obima te ozala na chambre ti mokolo bokobeta match. Ozo comprendre? Eza kaka kovanda wana lelo Fabregas lelo azolela lelo. Somo bakimi ba musiciens bakimi ye. Ba musiciens bakimi ye. O comprendre? Donc ba bino tout bobandeli Koffi Olomide ma bikopa bino tout omoni Nzambe akimbangu ndenge asali ye. Nayebisi kele mutu no Ken Mpiana. Asekaki Koffi ntango akendaki na Kamba. Ya kosaka na Kamba te. So oza ba problème no ya kende kamba. Ya solo solution mbala moko. Mama botanga ye kende kamba mabela kimbangu yaya eyokisaka mutu soni te. Siko acte ba me leader acte ba musicien ya maestro Fabregas basalaki etant que yo pe oza leader esalaki ko nde. Fabregas asala tout ba refoule bango. Asala nde nini? Bakokanga bango na ba Paris ba refoule bango. Somo. Po lobi nde ba mofinga Fabregas. Ba tata na bango ba mama na bango mutu asola bango ba billet te. Somo. Yango nayebisaka bino tu loba okoma otya munoko surtout yo otyaka munoko yo messi nga na danger bomofinga mpe Koffi a danger obimaka na ndako na bino te mpo na nini oyaka na boyaka na baquartier na te mpo na nini bokomaka nga na danger nga na danger mpo obima yo moko lokola ba innocent lokola bagese fabulous lokola wazeko azoka abima ye moko bakanga mpe babima bango moko Koffi Olomide ye moko abima ye moko lokola danger danger obima na orchestre bato olobaka wa danger bafula yo. Ah boni boye ko papa. Kisinjora oza problème ya mutu. Ah bon garçon mona zo expliquer wana. Garçon. Eh garçon. Mais tanga kombo le pona biki yo poele poele. Na bina fete no bien. Eh. Na 2022 na otanga. Ya solo. Mutu osanga pe loko te mabe de injure. Oui. Mabe no fingi mutu tufi no maman no bembe bona ba illettré wana ba injure. Ya ne vérité na 2022 na oloba. Soko ozalaka danger faut abima na ndako na bino. Ndaka papa na maman na bino osali mouvement kuna papa na maman no ba fotelo ba biyoke ba poto. Ba danger te obima na quartier latin lelo bokoma kotiela Koffi monoko bango tout naoloba tout bauta na quartier latin natia mpe bango tout bovandi botia Koffi yango bourreau merci bourreau respect na Koffi Olomide. Normalement soki bozalaka danger faut bobima na bandako na bino boya na ba quartier te fula bino boma bawada wada azali Koffi afuta bino basalaka bino babilamba. Afutelo ba biya ba poto lobo komi bongo tia Koffi munoko. Mais nga nayebaka na bana nionso tout ya quartier latin mutu azalaka reconnaissant eza kaka Fally Ipupa. Oyoka audio Mida abimisaka te? Audio oyo Fiston soki koloki alobaka. Fiston Koloko aza Fally Ipupa te leader. Totika toye makambo te Mida abimisa audio tolanda te tika. Mais Mida na finga ye mwasi president na bino ti. Afinga maman Lolotte mabe makasi. Lelo yo olingi okotela ye. Nakoteli ye kaka pona audio wana. Ebongo sikoyo oyo afinga madame Heritier Watanabe. Natala te. Nga nalakisa o. Namoni Koffi Olomide amona paradis. Amona Nzambe. Na mabe nyonso to ba traitaka Koffi Olomide azalaki nde moto ya ba problème. Ba 80 quelque na ba sida aza boye akufaka te. Et puis akoyembaka ti akosimba ko akosimba aloka Rambo. Omoni Rambo na documentaire na parce que Koffi faut qu'on Rambo. Rambo. Rambo alobaka kotala ba film na ye na age tout akomisa ata 100 ans asalaka film. Koffi ata okokisi 100 ans oyembaka kaka aka musicien. Koffi je t'aime meilleur vœux na yo Nzambe abatela yo na mwasi no mama Aliya na bana no nionso ata botie songi songi Didistone mwana biso mwana biso. Mwana papa pe bakozala na problème elekaka nango eza ndako. Ba problème oyo oleka na réseaux sociaux ko poster ba maloba mabe. Aloba maloba mabe. Ediso aloba maloba mabe. Akoma mabe. Akoma mabe te bino nde bokoma ngo. Eza faux Instagram. Eza faux Instagram. Ya ye moko ti lelo aposta ba photo na ye. Ya ye te. Yo na mwa te yo na mwa te ba Facebook eza ebele batie Koffi ezalaka Koffi te. Ebele batia Heritier Wata eza Heritier te ba filme bakangi ba photo ya sika sika. Leader yo na ko defendre Koffi au juste. Koffi c'est mon chéri. Nayebi yango o defendre ye. Au juste leader américain to tosukisa na biso. Yo moko côté ya Wata. Yo moko Koffi Olomide. Yo moko orchestre non. Orchestre na nga nzembo na sala Mireille Tshuba Jomas Massamba bolingo ya Nzili boyoka ngo na internet. Na dedi yango na bana Nzili nyonso na Herve na bana Nzili tout. Et puis nasali nzembo ya jeunesse ete tosi wapi bana 2022 makambo na yango ebandi 2022 awa na malanga ba concert na yango ba repetition na yango ba mozwa yango awa vraiment tosi wapi bana esi ebimi nga naza heritier naza Koffi Olomide ozo comprendre na orchestre na nga heritier alingaka nga Koffi kutu donc komoni Koffi Olomide bino bokopena te ezalaka chez biso chez bino ndako Koffi afuta nga par mois te. Mais heritier afuta ko. Ozo comprendre? Héritier pe palais na nga. Ko pe futa nga par mois te so na kesu ke pa kope nyono na ko banzala ta. Akabe nga jeep eza wana ti. Somo. Eh. Quartier na na koma mama Kofi na mabete simba te papa biso. Nga na za ingrati te. Nga so na vandi be Kofi mutu asala nga. Nde bato mosusu Kofi asala bango mama Kofi bakoka koloba te. Mutu so maboteli mama Kofi avant na quartier te Kofi asala ye Kofi akomi mutu wana Kofi akomi ye. Ngai te. Nga mama Kofi na kotiba mama na obunda na père na biso chez biso. Quartier te ya biso. Bibi sika leki na nga lelo so bana ba poto ya quartier latin. Très bien. Kofi atambwisa ye monde entier. Mama na nga na père na nga basombela ye billet te. Achète moi de l'eau s'il te plaît. Leader américain kano soulever makambo ya Koffi Olomide wana akenda poto asala sala sala boye. Mais tolandaki interview na yo ya 2000 ça fait déjà 20 ans. C'est Marc Tabu atiaki yango leader américain azosala intervention na orchestre wana basenga aza na orchestre nini? BCBG ya solo. Hey, somo nga bisela na nga mwasi kitoko hein leader. Te ozalaka kitoko mais ya baserie wana vraiment elonga mibali ekoma makasi eh, te mais kilelo mekoma mwa esprit ya bajo kova tora ndule ndule ya so mwana esprit ya jo te bakodobona bato ya so ndule ngata bamisi balinga ngati oboya no misuku bakufa bapema na kimia misuku mpe chile oso na atanga ata moko tanga ko leader taka nga alingaka na nga yo olobaka no verité. Ah, tika tanga ko. Ela déranger nga mkoala fort. Amone nga na soba na mbula. Mbula moko beta mikolo. Lycée moko ya munene na mboko. Tozalaki na mwanza abengi nga. Abi banda na banda kolingo nzoka. Ti lelo ezalaka nini? Abi naza na besoin. O nga nasala ye ata yo te ba musicien. Sa makambo. Yo mutu mobali mutu okosala mwasi akomi yo nga nasala. Osala ye. Nasala ye. C'est que pas lemba eh. Te, mibali mosusu balinga bango basala bango bango. Eh, abe atali nga nyonso na mbula okili pie moko aluki numero na nga moto apesaki numero na nga vie Shaka Kongo. Eh, vie Shaka Kongo pe. So numero kaka boye. Moko numero ebenga 098. 098 alors. Naki ba mongongo na ye. Ebe ngo ba mise te. Na biso mise munene na mboko ya. Comment ne banana? Banda kaka toswisa likambo yango banda na nini de? Alobaka te pardon. Ah, loba ko. Bato bakoma bango babi komele banana na be bakomprendre bango. Babe eza ebele. Bakomprendre bango na boyi. Na boyi. Balukaluka. Te oza mpe na raison faut ko respecter mwa mutu wana. Epa bala na ye. Mibali batibolaka biso po asanga na ye. Mibali bakipaka ata loka mobali boye etali bango te. Mobali akolongola okala so etali ye te. Etali ye te. Ana mobali bon. Nasepela courage esali nga bien. Ça va. Nayebisaki kaka na oya. Mais okende na yo te. Afanda wapi nde? Afanda na Mont Fleury. Wapi? Na Mont Fleury misi afandaka moko. Te ba misi ba rebele. Ba misi Mont Fleury balaka te. Bon JB. Na lupango na Mont Fleury wana. Ke fe. Afanda. Bese afanda. Siko relation na nini ezala na JB Mpiana? Toasu na relation te. Relation esila, relation esila. Esila. Esila relation ekufa. Relation esila kala esila. Leader américain tomona ye mpe Fally Ipupa abetaki libanda mboka ba félicitations na ebele. Te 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 te. Na sisi na oloba te leader, émission eza ya ngai. Héritier Watanabe kuki fiki asali bato surprise abimi likolo ya mapata. Un diablo. Héritier Watanabe. Bango nyonso baza ba musiciens na biso ya Congo baosala fierité tomona Fally Ipupa mpe libanda. Leader, émission eza ya ngai. Ah, Roseline Leader. Panza ba image. Mireille Luzolo Kawakubo meilleur V. Leader américain. Kawakubo. Na sisi na oloba te. Mimi na Ngoy. Héritier Wata danger concert oyo ekangaki na Fikin. Na Congo a eza Héritier Watanabe tomona mpe maestro Fabrikas abeta ye mpe na nini oyo. Chaka ete pas incomparable. Ah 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 ah. Boko fito tchela ma Héritier. Te nalobi maestro Fabrikas abeta mpe le 25 na village chez Temba. Eh maestro abeta. Somo. Fabrikas. Tina mbula botu baobina. Ya Fabrikas succès lisusu. Eh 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 maestro. Basalaka. Somo. Jila pe me feninga ba parfum. Ya solo. Eh Jila pe me feninga ba parfum. Bato bakanisi ye kuta okima. Akokima te impossible. Leka boye. Est-ce que bango bazongaka lisusu? Fabrikas amema bango so eta. Eh Fabrikas bate bango wana laka Héritier Watanabe. Fabrikas amuta tembe te, eza ndeka ba musala. Asala nde kaka mosala. Eh. Tomoni mpe Ferre Gola abetaki libanda mboka. Oh. Leader problème nini nga na oloba ma ba actualité. Te émission eza ya ngai yo oza invité. Mpo na nini? Nana ntango olobela ye ta. Nalobela sele yo te. Eh! Eh! Nakomi na moto sele yo. Leader. Eh nakomi na moto sele, atosela camarade na nga nzembo. Lisette Mbaki na mobali ne mémoire Budimbu. Donc yo soki ngo comparer Ferre Gola, Fally Ipupa ndenge mona na Celeo Stram. Na bozwa Celeo artiste te. Celeo c'est musicien. Asila kala leader. Celeo asila. Bato nde balobaka bongo leader. Ah boni boye boyokela bango yo journaliste Celeo ake esila. Te nde bato balobaka. Fingo mabe boni boye ko Celeo ake osila. Aboni boye ko eh Celeo c'est mwana maison mère keba. Eh Celeo ake kosila Celeo soto sala nzembo mikolo. Tala na YouTube ndenge yotalama boni boye ko Celeo ake kosila. Ah boni boye ko Celeo asila Celeo asila. Atosela Lisette Mbaki na mobali ne mémoire eh Budimbu nzembo. Baleine bleue. Oh, Après combien d'années leader quand même? Mais album abisa bongo. Tu veux que abisa album un mois, deux mois, yango zo sila. Album apeka ngata 4 ans, 5 ans. Hein? Album yango esikilaka. Et oui ezaka ndenge wana. Leader. Oye sika respect ezaka na ba artiste. Bon, yo aza na marché. Selo akosila te, Selo aza na marché. Oh, ana producteur ana marché, asali ntiema kitoko Selo asali ya Lisette Mbaki baleine bleue. Beta titre ana ayembeli na mobali na ye mémoire Budimbu ba na États-Unis. Mama na rumba. Selo asila, osisa sele yo. Olobi Selo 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 mwana wata. Aboni beko na beto mbata nga za ba colère mwana beto bakali ba mbata. Aboni beko toka te mission ngo. Te leader pardon. Non, respect na ba artiste. Te nga na lobi ka oyo baoloba. Oye sika mais yo koloba ngo te. Yo koloba ngo te. Oye sika yo koloba ngo te pour protéger ba artiste quoi. Te baza ba artiste na biso nyonso to nga nalobi oyo ka makambo elobamaka. Eh, ne biso loba. Tomoni mpe Innoss'B abimisi album na ye. Générique ya Innoss'B. Somo makasi. Ya solo. Ya solo. Mais babi aza na impoli awa. Bolinga vérité te po inosa kozala impoli aza impoli te nauti na Goma kuna okoma na Goma te babi akola bien éduqué epaza impoli te batoki na Goma babi mwa malamu. Omonaki babiloko nasalaki na Goma kuna ba œuvre no Innoss'B atikali na Goma. Nalekaki no te nazali te nano tala ba sinistre nano tika na banda okuta te. Mais bato ebele bakombata basilika eka na poto na oyo ya Rwanda wana leader américain. Bakombata nyonso lomoni ba Boketshu na baso wana baba niangala kaka. Na ndeni? Ba bazwa mokumba Kongo babimisa nga. Non, na mwa te kote babeti ata rwandais moko na France. So balinga ba rwandais te oui. So balinga ba rwandais te na mwa te kote babeti ata na Belgique ata rwandais moko te. Baki ata na ambassade mokolo moko te. Yaya. Soki okei na pays bayambi yo bien, yo mpo ozala na bango bien. Très bien. C'est le jour nabengi nga, oyebisa nga, oyo aleki na ngai, so na chrétien ozongo kaka normal. Omoni biso tokomo vivre na bakomba wana, tosaka so misala te. Wana nabengi yo. C'est le jour, nga loba vérité. Somo. C'est le jour nabengi nga. Donc ya na cope na bango. Eh, koma cope na biso batekaka mokanda moko bateka soki carte moko mpo kende bwaka ngunda 135 euro tovivaka na baboketi na baeso toliaka wana nzora komela biso kopi te boye na boye. Yaya, pays na biso RDC na Rwanda baa na problème te selon nga, mpo na nga soki bazali na problème air rwandais ekokitaka te. Je te dis la vérité, mboko na mboko baa na problème, tokovoisa boye te. Et puis so toza na problème nani Kagame akoyakaka te. Somo. Aocoya te, aocoya te, aocoya te. Alors ya wana ya politique tokota te, mama politique. Nga kisi nde navandi awa, etali ngai te, okocomprendre nga kisi nzora. Bato mpe basilikaki na baémission okendaki kopose bato na Goma. Yoka nayebisa yo, peuple na congolais na rwandais bazovivre, tobalani trop, toboti trop. Eliki tuti, mama na ye aza rwandaise, atikali na Rwanda na mboka na bango. Oza comprendre, mama? Nazoyebisa yo, bayambi nga bien na Rwanda, batika sala lwa nzoka akendaki nga na mokomo te, nakokoma rwandaise. Ata kutu basanya mokili, nakokoma rwandaise te. Eza kaka nakutana na bato okola kutana bacamerounais, nasepeli na bino, boyambi nga bien, bope mokanda bino, nakendaka nazongaka, eza babase. Très bien. Parce que tonga tobeta concert, nazalaki na besoin babakota concert ya Kofi Olomide. Donc eza lokola bamarketing, nateka lokola Kofi. Nateka lokola Kofi, bato baya concert. Eza lokola nake lelo, nake lelo, nake Togo lelo, nake lelo, nake lelo, nake mboka lokola Zimbabwe, nake na nga Angola, nakutela bangolais kutu Angola, kutu nazwa kutu kaka Kongo, ocomprendre? Batika nzoro, nakomi rwandaise, nakokomaka rwandaise mokolo moko te ti mokili ekokufa. Nazalaka congolaise, nazalaka mwana ki, nakofandaka mpe na Kigali te. Eza tokendaki voyage na mboka wana, bambi biso malamu. Biso barwandais toza na problème te. Bokecu eso, soki oza danger, boma na rwandais mo na kati ya Paris mpo baza ebele. Bokende ambassade, andima bino ke tozala na problème na Rwanda. Soki bamibali balokombata solo, boboma barwandais baa na France. Aboma bango kuna ndeni mpo kuna eza peya bato mpe leader kuna ya mboka bato. Bamokoa bafrançais te, balinga barwandais te. Bango balobi lokola batambolaka te. Tala, eza soni po biso tokomaki ti Kigali, toke babeni, toke babukavu, toke boye, toke boye. Ya makambo wana esama na bazamba, na bavile boye, mama wana ezalaka te. Nga nalali na bato nauti Bukavu ti Goma butu, namoni barebele te. Nalobi makambo oyo namonaki, ozo comprendre? Mobulu mocoka mikolo na Goma te. Bango bazonga na bango bela barwandais na bango, bazokende kaka Kigali, bakokota kaka Goma, bakokota kaka Bukavu. Tonda te wana ya politike ya mama etali biso te. Babokecu batika baventure bazosala bango. Liboso balobaki nini? Bato bayembela ex président Kabila babeta concert na poto te. Sikoyo bafabrigas basaleli bayemba. Somo. Moi sikoyo bapanzi okesa. Babi moto abeta kuna ezaka Innoss'B. Innoss'B, bongo Wata? Oh, mais Wata babi obeta te. O Wata asalani, Wata yemba. Bakimisa mission nde basalaki fabrication. Tobeta so na baitalie, tobeta so na basuède. Kongo na biso mpe toya na posa na bango. Tobeta so na bacanada, na baétats-unis. États-Unis kutu nde baozela Kofi, baozela Wata, baozela bafabrigas. États-Unis kutu eleki bafrance. Siko kisi nzoka mponi Kofi Olomide amemaka na poto te? Ezalaka matante tongo tokende ya rena, esimbi te, nazwi jeep. Ezalaka matante, eleka matante, eleka matante. Ça va, merci. Tokomi na biso na suka mwa die mabanga, to clôturer émission. Donc ozwa mpe te ebele te. Choupette Tumba TV na Swede, merci na yo. Et puis meilleur ve na nga na Matu Idole Motema, Debora Bofano, papa na Matu Junior, meilleur ve na bino. Et puis meilleur ve na bafan tu balingaka Kofi Olomide, na leki ya Kofi Olomide, mwana mama Tutu Roba Motema, Gigi Amnas, mama na Victor Abraham, frère chéri Gigi Amnas. Meilleur ve na ya Tete Nzao, moninga ya Aline Gbepa. Meilleur ve na Tutu Roba, mwana mama na ya Rifina Gbepa, na ya Sandra Kazadi, moto ya mayele, famille ya Kofi, bato ya mayele. Sandra Kazadi mayele wapi? Sandra Kazadi agazaki soki Mombasa, soki nani, soki nani, abino yo makambo nga na fronta yo kofronta Mombasa na baversa Tunis, balobaka na bisika. Moto alobi nde likambo na ye ke nde toza bongo. Lobi le 14, motu moko boye aolala bien te, bokomi so mbala moko motu na bino wana. Bobimi na bino boboyi na bino bayuma. Lingaka batangaka kombo ba Vincent bozalaka ba passe passe ba vitesse vitesse te. Vie na nga Koffi Olomide oa vie na nga bato babengi nga partout au monde babi osaka so émission na Vincent te. Vincent oza faux. Yo Vincent yo oza faux. Asala nini? Aza journaliste. Ye kutu aza no milieu du village. Au milieu ya lokuta. Koffi Olomide apesa bango ba chance mpona soki gentillesse eleki makasi. Merci na Yaoundé Apollinaire bambote na ebele tokoma biso deja na suka leader ameke mot de la fin eza nini? Mot de la fin nanga eza kaka bato tu bolingaka nga bafan na nga bapire nga naozela taba bonane bonane soso bato bolingaka vie na bino naozela taba bonane et puis meilleur vie na nga na ya Catherine Ntsoko honorable Ntsoko meilleur vie na ye meilleur vie na ma sœur chérie Jeanne Ketalor c'est ma sœur chérie meilleur vie na ye Jojo Keta Linda Keta Hermine Keta Ryan Keta meilleur vie na ba na Odile Makwakwa ya Neto d'Angola meilleur vie na ye meilleur vie botuna nga na ngai na maître Corneille Massamba Makengo peinture maître Corre meilleur vie na Vivian Koy naozela ntaba na nga Vivian Koy Vivian Koy vraiment naozela hero wana olakisa ye nga wana masala nga et puis Eric Mbongo Mosolo na Etats-Unis meilleur vie na yo ba musicien na nga nyonso ba meilleur vie na bino bato tu bolingaka Koffi Olomide Julia Florinda leki ya Koffi allez je vous aime tous c'est la star de nzoka leader américain wata leye. Ah kata kasi te leader babi okoma oka okata kata kata bilamba c'est trop cher natonga lelo ya solo kata ngo sokola tena ta 4. Merci beaucoup MP4 bambote no place nyonso ozali Eliezer bebe de la presse Whisky Mushiya moto ya mayele moko na fimbu na fimbu bambote no ebele ebele bosabonner massivement partager émission esalaka toujours aimer aussi page na nga ya Natacha le piment de la presse congolaise Esalaka bien ba live ebanda olekana makambo ebele ebanda ozala zala esalaka toujours kitoko en tout cas merveille na bino nionso tout. Papson Makungi, omoni Ken Mpiana aye yo nde oya te. Bitumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Gideline Mokonzi. This is London. This is London City.